Naza na nganzi ya danger. Nazoloba très posé mais na kanda colère sainte. Tokosambwisa bino. Tokokipe te non, bokosambwa. Tobandi na présidence tokiti, bokosambwa bino ba complice. Denise Nyakero, soki otindi no kaka bato, yebaka nalobaki yango na émission elekaki, okabelaka nga mbongo novembre 2024, oyebi montant opesaki nga. Aletinda bato ke baregistraki ngai, totindelaki bishop boye, prophète boye, okabelanga mbongo, oyebisa Félix te. Denise Nyakero akabelanga mbongo, ayebisaka Félix te. Depuis 2023 na janvier ti février, otinda meme bato awa, nabonanga kotanga kaka bato wana. La famille est sacrée, mais soki bato wana bakosani liboma, bakomona bango ekobima. Na enregistra bango mpo naza flic na wandima te. Denise Nyakero, tosolola no 4 fois, mais deux premières fois tosolola, na enregistraki yo, oyo etikali na enregistraki yo te. Soki ocontinue, Denise Nyakero, en tout cas oyo Sandre asala eza moke. Même Christian Tshisekedi, oyebi, Nyakero azalaki mercredi na Afrique du Sud, Nyakero azalaki jeudi, azongaki vendredi. Atindaki bato babenganga mpo tokutana na boya, atinda bato oyo ya kozwa enveloppe na boya.